Wazekwa, c'est la honte. Mais fallait azokosa Félix. C'est pour la première fois namona licencié moto atanga mingi bakokosa ye epai idiot moko atanga te. Yo okomi mukala ya, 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 ya Fally. Musicien oyo na carrière naza na chef d'œuvre te. Mpo Fally bakokangisa ye a changer alongoli ba GL Show, alongoli ba Alexis Wetch, a remplacer bango na Zachary a remplacer bango na Joka, a remplacer bango na na nani? Na Félix Wazekwa. Eh! akomi porte parole ya Fally, akomi jalelo ya Fally. Félix Wazekwa ntango ozoba mikolo, ozoba mikolo na musique, tozoba mikolo na nini? Po Felix Wazekwa na, na musique aza mukolo ya nani? Adversaire ya Ferre na musique lelo aza te. Voilà. Azali te, adversaire ya Ferre musicalement azali te. Te musicalement aza te. Azali te. Voilà. Siko eloko nini ekokamwisa nga lelo soki Fally Jakara azofinga Ferre. Tokokamwa te. Soki bazoluka ba mandia na monde ya presse eza Zakari. Donc okoki kocompare jamais Ferre na Fally. Eza impossible ndeko na ngai. Tala Ferre aza nani? Ferre akabola micro moko na Papa Wemba, Papa Wemba ganga. Le seul moto ba compara bango mibale na carrière ezalaka Wemba na Ferre. Mais pourquoi basalaka allusion euh, na Ferre na Fally? Adorer Fally. Koya kogumbamela Fally. Mpo mutu a adore mutu bongo c'est que devant mutu wana oza humilie ti na se. Donc c'est que nsima na oyo basaleli yango. Ah. Bienvenue sur votre chaîne Congo sur cette télévision. Il y a Boss Jurès depuis aux États-Unis. Merci à vous. Merci à tous les Gaulois, merci à tous les Gaulois, merci à tous les Guénétons. Pourquoi pas merci à tous les amoureux de la bonne musique. Bah, tout le padre. Bah, tout analyste, il y a Ismaël Nalom ensemble. Moi aussi, je vous aime. Ça à chaque fois. Plus 243 84 31 50 222. On a beaucoup de Alors, et à large. Merci. Non, je suis dans la caméra. Pourquoi pas Hervé Bossi t'appelle Netolomo 20 21 cm. Mikolo Kimi na base. Je suis allé Moroto Kouta la paix. Et ça, la bien, tout le Et ça, vraiment plaisir. nayebi koyoka message na ngai merci à vous oza vraiment ebele nalingi to analyser masolo awa na elongo na invité na ngai l'homme est saint dans un corps saint nani adversaire de taille ya Ferre Gola na musique ya Congo parce que bato nyonso badiembelaka Ferre Gola tokosola yango alors et à large et puis tokosimba simba simba nde tomesana kaka ndenge kosala bino bien ya bob ezatara l'homme unique au monde mokonzi ya mboka merci à toi ya rosare makoko sa majesté merci à toi pourquoi pas aussi à Porsche Panamera de Lombourg merci à toi merci à Patrick Mosengo garçon hollandais merci à toi mon frère Carlos Lukoki plafond Orlando ligne droite salanga bikamwa ekosala ngai bien same kunku ya mama aime kunku tosali tosololaki ekosala vraiment plaisir pourquoi pas na ya nto mokonzi ya italie ya fonde kabeya likonzi ya famille merci à vous merci à tonton sim c'est na lyon 5 étoiles restaurant biso na biso merci à vous merci pourquoi pas aussi à kilo ba je t'aime kilo ba je t'aime leki na nga merci à vous en tout cas je sais d'accord nanga fungola napesa l'homme saint dans un corps moto moko bopeto ayebi lisumu te maboko pembe voilà likambo na moto te nafingaka te natongaka te euh, namoni lidi atali nga lidi mama na gracia atali nga lisu moko ya songe bosi bosoli deja boyokani deja mama na gracia lidi merci à toi babisou mwa nalela ye mabe amiyebaka amiyebaka voilà merci à bato tu batali ngai bazotala biso merci na Peter Mapendo le boss depuis Canada merci na yo Sam Kunku le nécessaire papa bio merci euh, nayebi ke Gloria Efile étoile filante grand frère tosi tokotisaki na mabele donc euh, courage zonga mpena ndenge ozalaka voilà ekozala bien euh, Fabrice Lombolo mm. Lombolo ya ba Fabrice voilà ya yo yango wana fils yanga l'homme depuis Sidaf okay. donc voilà na na camarade na nga mona bengaki camarade mm -hmm. camarade na lele fort. Christelle Mwape yango wana. Ah, Christelle Mwape. Nalela ye mabe. Wana nabengaki camarade. L'homme saint. Dans un corps saint. Adversaire de taille ya Ferre Gola musique Congo ezalaka nani? Adversaire de taille ya Ferre Gola na musique ya Congo. Fakoloba adversaire de taille ya Ferre Gola ezalaki nani? Ezalaki nani? Ezalaki nani? Voilà. Eloko nde nga otuna yango wana. Adversaire ya Ferre Gola na Congo na musique ezalaki Papa Wemba. Okay. Le seul moto ba compara bango mibale na carrière ezalaka Wemba na Ferre. Mais pourquoi basalaka allusion na Ferre na Fally? Te, ezalaka erreur. Okay. Ye moko Fally na kati nayebi ke nazalaka adversaire ya Ferre te. Okay. Naza même pas na lokolo ya Ferre. Okay. Na makambo ya musique. Okay. Ye moko Fally ayebi ke soki bozo comparer ngai na Ferre eza malédiction na carrière na nga. Yango moni carrière ya Fally esili avant. Okay. Donc bokoki kocompare jamais Ferre na Fally. Eza impossible ndeko na ngai. Tala, Ferre aza nani? Ferre akabola micro moko na Papa Wemba, Papa Wemba ganga. Okay. Bokoki comparer mpe na Ferre na Fally. Eza erreur. Mais tomona yango bazakari baosala yango, bajoka baosala yango. Mais ye Zakari, baadversaire ya Zakari eza baFerre te. Baadversaire ya Zakari eza bakengo wa dondo. Oh. Oh, mais oui. Na politique. Mais bango wana nde. Baadversaire ya Zakari eza ba ba Martin Fayulu. Ba Martin Fayulu. Eza même pas Fatshi, Fatshi, Fatshi aye na nsima. Siko Zakari atika bato na ye wana akomodiembela na baFerre. Nango ayebi te ke ntango babelge bazalaka Fatshi azalaka moto nani, Zakari azalaka moto ya babelge. Nani ayebi te ke ntango Mobutu ye Zakari akomaka moto ya Mobutu. Kabila le père aye, Zakari akomi moto ya Kabila. Le fils aye, Zakari akomi moto ya le fils. Afinga Fatshi. Lelo akomi so moto ya Fatshi. Est-ce que Zakari aza moto akotelema aloba makambo na télévision? Zakari azalaki moto awa ya bawenge, azolandalanda wenge. Wera na nsima, mais Zakari afinga Wera. Ah, ba fabriquer Wera. Ah, voilà. Siko eloko nini ekokamwisa nga lelo soki Zakari azofinga Ferre? Tokokamwa te. Soki bazoluka bamandia na monde ya presse eza Zakari. Pardon? Soki bazoluka bamandia na monde ya presse eza Zakari. Le seul journaliste chaîne ya télévision bengana na monde, c'est Zacle. Okay. Babengana na RTNC. Na esalama te. Soki RTNC bengani journaliste mosusu, bako suspendre journaliste mais bako bengana journaliste te. Okay. Soki Zakari azo comparer Ferre na Fally, ndenge moko mpe biso toko comparer lelo Zakari na Pacho RFI. Okay. Po ba ndenge moko, bon baye bato bafingaka, batiaka makelele, oyo aboti bana maboma, oyo aza na makwanzi na maboko. Baza elongo moko. Adversaire ya Ferre na musique lelo aza te. Voilà. Azali te, adversaire ya Ferre musicalement azali te. Te musicalement aza te. Azali te. Voilà. Kotala lelo oyo sortie médiatique ya Wazekwa oyo déranger presque bato ebele parce qu'il faut tolobela yango. Esali pasi surtout na ba mikolo nyonso. Ya kolobaka eloko yango nyonso basila mais ye aza l'échec. Mais Félix Wazekwa ntango ozoba mikolo, ozoba mikolo na musique, tozoba mikolo na nini? Po Félix Wazekwa na musique aza mokolo ya nani? Ok. Félix Wazekwa, premier album ya Félix Wazekwa ebimi na nini? Est-ce que yebana? Ah bon, ah, c'est bon. Kasi yango wana. Ah. Eyebana wapi? Ok. Donc ça veut dire si tu dois compter mikolo na musique, tu dois compter ba Werrason, tu dois compter ba JB Mpiana, Papa Chéri, tu dois compter ba Koffi Olomide, tu dois compter ba Karmapa, tu dois compter jamais Félix Wazekwa. Karmapa asala ba album à succès. Félix a un album nini ya succès na carrière na ye, Et to Karmapa solola. sala ya succès koleka. Oui, Karmapa sala ba album à succès. Lelo Karma Love, papa tikako. Et puis nana bimisa nzembo te rata. Ok. Félix Wazekwa aza na nzembo nini ya référence à Félix? Non, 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 non. Mais alobi ti le 15, soki tokomi ti le 1er septembre et le 1er novembre plutôt, vente ya te, awanile concert. Mais Fally azokosa Félix. C'est pour la première fois namona licencié moto atanga mingi baokosa ye epai idiot moko atanga te. C'est pour la première fois namona licencié moto atanga mingi, moto atanga te akosa ye mpe azondima. C'est la honte. C'est pour la première fois balobi munoko mokolo elobaka makambo ya solo, solo melobaka makambo ya solo, mais c'est pour la première fois namona munoko mokolo elumbi solo et puis soki emeki koloba boye ebebisi makambo. Okay. Félix Wazekwa, c'est la honte. Ngai so nazalaki na place na ye, na ngai nazwa mayele ya Fatshi Béton. Po bino mbaye bakombo ba Félix Félix. Ozokamwa te au président de la République yo ozo mazoba ya Fally. Bino mbaye ba Félix Félix. Mais Félix oyo azosala honneur ya mboka, président Fatshi Béton mukwantombolo monetu wa muluba kuite banyeyo. Mais yo okomi mukala ya ya, ya, ya Fally. Musicien oyo na carrière na aza na chef d'œuvre te. Yo ozolande na nsima. Okomi mukala ya musicien oyo na carrière ne banda banda nano ayemba nzembo ya elengi te, bato basepela nango, ayembaka ba bêtises. C'est la honte. Sortie médiatique ya Félix Wazekwa, moi je dirais ce n'était pas une sortie médiatique pour parler de la musique, c'était juste pour adorer Fally. Koya kogumbamela Fally. Po mutu a adorer mutu bongo, c'est que devant mutu wana oza humilié ti na se. Donc c'est que sima na oyo basaleli yango. Hein. Voilà, maintenant parlons de Ferre Gola. Tosolola nanu pembe. Voilà. Soki yo adorer, pona nakoma ko adorer yo, c'est que faut nazala pena faible devant yo. Pona koma faible devant moninga na nga mobali, c'est que faut asalela sima na nga. So asaleli sima na nga te, nakoma faible devant ye ndeni. Jamais, c'est impossible. Eza nini? Fallait changer méthode. Fallait changer lokola Edi Badiata alekaki, alobi que mutu akofinga bato na kombo ya Fally, baokangisa ye. A changer, alongoli ba GL Show, alongoli ba Alexis Wetch, a remplacer bango na Zakari, a remplacer bango na Joka, a remplacer bango na na nani? Na Félix Wazekwa. Non, Wazekwa akomi porte-parole ya Fally. Eh! Akomi porte-parole ya Fally, akomi jalelo ya Fally. Eza bongo. Sikoyo azobanga koloba ke moto aza na succès na minute oza Ferre. Po Fally akosala esu makambo te. Yango moni azokotisa yo te, moto akoki kotondisa basala, akotya basala etonde ezaka Ferre na Fally. Pourquoi atie Ferre na Fally? Parce que azobanga koloba ke ezaka Ferre, po Fally atondisaka basale te. Fally no na carrière na atondisa sale te. Botangelanga sale Fally atondisa. Ya bangi koloba ezaka Ferre. Abangi koloba ezaka Ferre po bakobame mabanga. Bakobame mabanga. Yango mona atie na Ferre. Azodiembela kombo ya Ferre. Toboyi. Toboyi. Voilà. Parlons de Ferre Gola. Voilà. Le padre, padre, il n'y a pas parole. L'album Dynastie est comporté, ils ont se comporté boni, parce que mais Poutine apparemment question opposant sous l'homme, l'homme synthé par rapport à l'album Dynastie qui est l'album le plus meilleur et se comporter boni. D'abord, pour nous relaxer bino que ils ont se comporter bien. Déjà na Cora kuna na ba vote belle ya meilleur. Tous les gars pas trophée. Le second album mais ça génial. Les lois na Congo, les gens doivent comprendre une chose. Tokoki kovanda te to tuna Ferre. Est-ce que l'album a Ferre eza bien? Bon, ça de eloko bien. Eloko ozotuna Nzambe, est-ce que Nzambe asali nzete oyo bien? Soit asali yango bien te, tongo tovanda na sawa te. Toseka asali yango bien. Babi album, babi album est raté. Non, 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 album est raté. Le seul album oyo ezobundisa baalbum ezobimaka ti lelo ezaka ya Ferre. Chemin de malédiction eza wapi? Atie deuxième date, oyebi. Nani? Première date Belgique. Première date kutu omeli mai. Ebongo deuxième. Ya bokufa te. Héritier faye bazonga bavanda balala na pongi. Bazonga na kobeta ba concert na Kinshasa. Epesa ye ampleur ntango akokende poto abeta eloko ya bien. Azowelisa. Azowelisa. Faka azwa temps. C'est bon, akobeta nde mpe banzembo ya bien, akosala mpe makambo ya bien. Mais kowelisa nde ezoboma ye. Concert abeti sans suite. Na carrière na yo nanu olona ata nzete te ekoli eboti mbuma mais ozolinga kose comparer na nzambe oyo asala banzete. Omoni eloko esisi carrière na ye. Makambo oyo Félix amoni epa joke epa ya nani Papi Mboma eza makambo oyo héritier amonaka epa ya Sango. Tous les trois sorties médiatiques ya héritier pa Sango esilisa carrière ya héritier. Tosola ti. Donc kobanda lelo héritier alekaka so epa Sango te. Ndenge moko mpe vieux alimete aleka so mpe. Aleka so epa Papi Mboma te. Voilà. Bato bakozela babi papa Hervé apesa date mosusu. Est-ce que tosatana na date yango après Paris la Défense? Non, mais tosilisa nanu babillet oyo. Oyo eza nzungu ti. Si tobeti yango, si moka jour babillet oyo ezosila, bazwi date mosusu. Ok. Mais eza nango déjà. Eza déjà. Ba, eza kutu date te. Ba date. Ok. Coca-Cola ezozela biso. I Arena oyo ya Belgique. I Arena, IEG Arena ya Belgique. Stade ya de France. T. Stade de France pezo ya. Salle ya stade ya Espagne. OK, ya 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 Real. Bernabeu. Ezozela biso Stade de France ezela biso parce que après double double Paris la Défense Arena ezela biso. Okay. Et puis chaque dimanche na stade des Martyrs ezela Ferre. Eloko wana ba bene soko bango système. Olobi? Yana mutu mabenga ya na Poutine ebisa l'homme c'est atika makambo wana. Na otika ngo ndenge nini? Oyebi ke na États-Unis lelo bazolela Céline Dion. Okay. Abanda kobetela bango chaque dimanche. Siko Céline Dion aza meilleure chanteuse du monde. Okay. Ferre Gola aza meilleur chanteur du monde. Okay. C'est que faut betelaka biso chaque dimanche na stade des Martyrs. Eza ne eh, ba Américains ba gagnaka biso. Oyo ba Congolais ba mitema mabe. Ba Américains ba gagner biso. Céline Dion asala 6 mois abetaka chaque dimanche na stade. 6 mois chaque dimanche à stade. Mais batika pe biso awa pe tozongisela bango tokende eh eh. Le seul moto akoki conquérir akotelemela Céline Dion, c'est Ferre. Okay. Akobanda obeta chaque dimanche na stade des Martyrs. Okay. Et puis ata dimanche moko te esa mpiaka. Okay. Pourquoi pas martyr? Obi? Pourquoi pas martyr? Mais poids ya Ferre eza martyr. Otya Ferre wapi? Tous les municipales à Congo Ferre asasilisa. Abeta yango badada. Oyo na carrière afali ameka kaka municipal ya Bandal. Niveau amela mai. Elingi eboma ye. Abeta mama na dongi. Eh, tata, tikako. Tala bato bakoma ata katikati ya municipal te. Mais na terrain na ye. Na territoire na ye. Na mabele na ye oyo akumisaka Bandal c'est Paris, Bandal c'est Paris. Mais bato balobi Ferre Gola abwaki rep pour étouffer 19e chef francophonie oyo Fally aprestaki na France. Mais non. Parce que badaka bango kutu basali héritier motema mabe. Ferre asali rep wana ti lelo. Swana ezoyoka na suite te. Mais tosolola. Nayebisaki yo carrière afali esili. Yebisanga eloko nini ofali asali etikali na actualité. Eza te. Eza te. Sikoyo Ferre akangi actualité na bilobaloba te, na bato kofinga te. Ferre akangi actualité na répétition. Na répétition azosala nini? Azoyemba. Fally mpo akanga actualité, fo atinga Edi Badiata aloba, fo atinda Joka bima finga, fo atinda Zakara finga Ferre, fo atinda Popol Mupasula finga, c'est tout. Mais Ferre mpo akanga actualité, fo ebwaka rep aoyemba na ye, actualité ekangami. Voilà, merci. Comment que Malé Malembe na suka maso na biso. Dernière question pour tout clôturer. Vie na limité. Ayebaki concert ekozala to ekozala te. Ayebaki eza te. Aleli likambo ya visa. Ayebaki eza te. Ondeni alobi ke non, Mike Niema na Kofi basekaki ye mpo na bavisa. D'abord, j'ai aimé na sortie médiatique ya Mike Niema, aleki te mpo afinga Félix, maleki mpo alakisa na Félix koza mokie. Abi bato tu balandaki message ya Félix, balimbisa ye. Asengeli Félix Wazekwa pardon. Donc asengeli pardon auprès ya bato nyonso batalaki, auprès mpe ya bamusicien nyonso. Balimbisa ye. Mingi nyema otongo na Kofi, entre Kofi na Félix na kodiembela moninga na succès. C'est Wazekwa. Soki Wazekwa ye moko ayebaki concert ane kozala te, ebongo Kofi oyeba yango te kezala te? Ayebaki eza te. Ayebaki. Est ce que Wazekwa aza na place akobeta bato baya? Aoyemba nini? Aobeta nini? Nzembo nini bato bakoyoka? Totiaki na orchestre na poto, bakendaki bongo, ayebaki no tokende biso kaka tourisme. Mais asali ne ka elo akendeki nde kotika. Baasuka déjà, pardon. Akende kotika bainternet na poto. Ah, ok. Atikitiki nde. Parce que tobeta lisolo mo moke vite fait. Le 14 décembre, atie date, atie Maître Gims libaya. Maître Gims na Paris La Défense ye na Adidas Arena. Libaya. Otala nanu, est ce que bato bakoyepa ne Maître Gims aobeta? Mais libaya. Nakotya. Voilà, biso esili. Bato baotala yo, opesa bambote na yo. Oyebi, Félix ata atie libaya jour mona Patrick de Camp ati mokama obete dada. Bambote bato baotala yo, biso esili. Wana mpasi ya DJ Momboshi, mokolo batya date comme ça, bakepotana kuna baona bango. Napesi mbote na bato tu balandi ngai, merci. Voilà, merci à vous. Restez branchés, restez scotchés, scotchés plutôt sur notre chaîne Congo Source Télévision. Merci à vous, merci à Boss et Giresse. Merci à tous les Gaulois, à tous les Gauloises, à tous les gladiateurs. Merci à tout l'amour de la bonne musique. Bon, bon, ça plus fort. Sur telle émission, bon, commenter. Tu veux pas numéro zano bengi ou soutenir. Et ça va bien Gaulois, c'est entre eux. Il y a moi de force. Merci à Ferre Gola. Merci à bureau nyonso oyo ezalaka pembeni ya papa Hervé, na ya poto, na Kinshasa, na ya États-Unis, na ya Europe mobima. En tout cas, moi, Ismaël Poutine, je vous aime. Restez branchés, restez scotchés, partagez l'émission, likez l'émission, commentez l'émission, faites sa force na émission. Merci na zone VIP, na moni lipasa bambongo avandi wana, nouveau gérant lipasa bambongo, merci à vous. Merci na Relief lelaki mosala wana, petit nani yaki mingi, merci à vous. Merci bato balingaka Ferre Gola. Merci à Bob Ezatara, l'homme unique au monde, mokonzi ya mboka, merci à toi. Merci, pourquoi pas, Patrick Mosengo, garçon hollandais, Porsche Panamera de Lombourg, merci à toi. Yarosare Makoko, merci à toi. Cardozo Lukongi, parfois Orléans, ligne droite, et merci à toi. Merci à Yassa Mekunku, Léomé Mekunku, V5 pour soleil qui est ça bien. Dès le soleil, bien sûr, ça la plaisir. Merci, merci, pourquoi pas. Aussi, Yanto Mokonzi Italie, ya Fondé Kabe, ya Likunzi famille, merci à vous. Merci, Bayo Toubalingaka. Ismaël Poutine, Club, je t'aime, Lekinanga, merci à vous, merci. Aussi, Bayo Toubalingaka, donc, Obengi Ngai, Sololi, allons l'âge, et aussi la plaisir. Merci, na, je suis la caméra, pourquoi pas. Et tout le monde aussi ta peine, 21 cm, tout le monde a mikolo, tout le monde a nité, tout le monde a Hervé, nanga nini. Donc, bye.